O nkombo ya Tata, mpe ya Mwana, mpe ya Elimo Santu. Amen. Mokonzi Nzambe, ozali Tata, Mwana mpe Elimo Santu. Zambi ozali bolingo, yango ondimi te ozala yo moko te, kasi bonzambe bwa yo kabola yango na Mwana mpe na Elimo Santu. Totondi yo botondi, zambi bolingo bwa bino basato bolakisami polele mpenza awa otindeli biso Mwana wa yo Yezu Kristu Mobikisi. Alakisi biso elongi ya yo Nzambe Tata, ozali se bolingo. Osalisa biso mpo te tolingana mingi mpenza o eleko eye ya bokono bobe to mpe pandemi eye. Tolingana. Tolingana, tolakisa bolingo kati ya losambo. Tosambela mpo ya baninga. Tokanisa baninga ntango tokosambelaka. Tolingana mpe o nzela ya bikela. Baye bazwi bakanisa baye bazangi. Zambi olakisi biso te yo mpe okokaba. Ondimi te bonzambe bwa yo, okabola yango na Mwana mpe na Elimo Santu. Bino basato, ba persona, personne divine, ba persona basato, kasi Nzambe moko. Salisa biso mpo te toyeba mpe kokaba, tosalisa baye bakeli. E Mokonzi, o bileko biye, o mikolo miye ya bokono bobe, tomoni te mbala mingi mpenza confinement epesi mpenza bokabwani. Likolo ya confinement, boko bakoboya kosalisa baninga. Osalisa biso mpo te atako tosengeli kotosa ba gestes barrières, tosengeli komibatela mpo ya kobatela baninga, tobosana te te Nzambe akeli biso mpo te tolingana mpe mpo te tosalisana. E Mama Maria, Mama wa Nzambe, na bolobeli bwa yo, salisa biso bana ba yo mpo te totongolo na mayele Elimo Santu apesi biso, mobombamo monene, bonene boye, Bosato bosantu bwa Nzambe. Osalisa biso, Mama, mpo te tomekola bolingo bwa Nzambe, bomoko boye, Ba persona basato ba Nzambe bakobatela mpe bakotombola. Mokonzi obenisa biso mpe obatela biso, benisa mingi mpenza baye bakonyokwama na pasi ndenge na ndenge, baye bakomitungiso mikolo miye ya pasi ya bokono bobe boye, zambi bazangi, bazangi mosolo, mbele bazangi esika ya kolala, bazangi maye moto nyonso asengeli kozala na yango, de besoins elementaires, bakokoka kokokisa yango te, babola. Baye bazali na pasi mbele babeli bokono bobe boye covid-19, Yo ozali Nzambe ya nguya, obikisaka baye bazali na pasi mpe batie elikya na yo, opesa bango libiki ya nzoto mpe ya molimo. Kanisa baye bazwami na boloko o mikolo miye ya pasi boyo kati ya bokono bobe bazali na boloko, Mokonzi. Tala bango na miso ma ngolu mpe obatela bango. Kanisa baye banso batie elikya epai ya yo, na baye mbele babwaki elikya, zambi bakomono ntina ya bomoi lisusu te mpo pasi eleki. Okanisa bango, ozali se ngolu mpe bolingo, otala bango na miso ma yo ma tata. Obatela bango, obondo bango. Obenisa mpe obatela biso banso. O nkombo ya Tata, mpe ya Mwana, mpe Elimo Santu. Amen.